Terrain eza glissant mpona Te, eza nango glissant mpo na nga te, mais natali kaka mambo ya famille ya bato. Nga na koko, pa Fani na tendance, nga na lokwa koko, nga na mwana Fani na lokwa koko. Donc okota te, ta koko na biso, mama biso baobunda, okota nga nayaka meme les mama les nana likambo oloba te. En fait, baza bandeko na plan sur quel plan? Baza bandeko na angle par alliance to bandeko? Par alliance te. Keki ndeko tonga to? Mama ya Fani Katale ya Mamusara Tumba na tendance baya na leki. Ya leki mo papa moko. Papa moko, baza bacousine ya famille moko. Non. Simple cousin na cousine oyo bajeremie mo. Te, simple cousin na simple cousine. Ndenge ngai nde naza bobashi, aza mwana papa leki na biso. Je viens à la clé, je reste comme ça, ni kofinga bashi ya poto bandeko te, char te. Aza mouchard po comment soki mamemaka na gska na nkombo ya Fani, toana badebora baa kuna, toana bagatuzo. Parce que bango nyonso bato otanga bapesa lokwa Fani. Te, natuni sikoyo bo place okendanga, place kena olinga te, ntango otangelanga bato naa na kati ya JS, baopese lokwa Fani. Bapese te nde bachers. Te, kozala bachers collègue ya nango problème te, likambo bakombo ti oza no cher collègue. Kombo na nga naoyebisa yo, kombo na nga na rôle na nga epesela mosusu koleka bato mosusu bajouaka wana. Yo faut okera bascandale. Eza nango kera bascandale te, yo yebi te kana motu mosusu nabi yo deka. Na kati selon Stella Swamana. Bon, ngai mpe en quelque sorte nakoloba oui, parce que moto asalingi eloko te, nayeba mona ye ofingi. En quelque sorte, je peux dire non. Jalousie par rapport à quoi? Tendance aka na chaîne na ye, Fani mpe asala makambo, tendance asala ne trop baémission, aosala problème. Pourquoi ozomona? Donc ça veut dire que Fani Katale ya tendresse ayebi makambo aosala. Soki bato wana balobi ke eza jalousie, peut-être bango batali yango na angle wana. Soki balobi ke eza nango neti nga namona yango eza buzz, théâtre eza nani? Mama na Bela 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 Keto. Mama na ye na ndeni kasa utala ndako, mama bali théâtre pani. Ah, ye na babi napesa lumière. Lumière na bino, opesaka bato balumière, bino mobona lumière te. Bino, Nzambe na ngai, nabi bino bopesa bato balumière, mais bino moko eloko babengi lumière eza te. Ah, botika grâce à jouer ko. Dépend du format où vous nous recevez chez vous, dans vos salons de coiffure, dans vos maisons. Ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News à télévision afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Je vous dis un grand merci. À la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekari Bachia, garçon 1m70 par choc à Kingo Mondelo, l'homme de Boyae. Maramoueza, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça me fera énormément plaisir. Tous les Abakous, quand c'est le rendez-vous, c'est pour déjà les 15 et 15 février. Donc, c'est un jour J-10. Dans 10 jours, bah, une grande soirée, événement monnaie, autre, 2024, 2025. Dans 10 jours, tout le monde compte la journée Misapi. Donc, on va tout remettre cadeau à tout le monde, la star, la biso, et pas SBC, la bisalou. Je demanderai aussi à tous les Abakous de consommer tous nos deux films. Maman Mundele, la philastrophe, je crois. Maman Mundele contre la philastrophe. On appelle na SB, tout ça, na affiliation, voilà, la filiation, lelo. Donc, tout consomme film na biso na kati ya SB na les Abakous de télévision. Voilà, quand vous les remarquez, quand vous les constatez, je suis pas dans mon bureau, dans mon plateau habituel, je suis à l'extérieur de plateau. Quand il s'agit ici, je parle avec Stella Swamana Essa Gaillard. C'est avec elle que parce qu'elle a quelque chose à nous dire. Parce que tout le monde accroche Je demanderai si la réalisation est d'accord avec moi. Il faudrait la caméra pour dire bonjour et bienvenue à Stella Swamana. Bonjour. Essa Gaillard. Bonjour, Dekari Bachia. Bonjour, mm. Abonné na biso surtout ya Vérité Plus Télévision. Voilà. Merci na confiance mpe fidélité opesaka na biso. En tout cas, na manqué te koloba na bango merci, parce que natalaki émission ya l'autre fois, namonaka bacommentaire, tolingaka ye, tosepelaka na ye kani alobaka. Un grand merci à vous, parce que kolinga mutu, kosepela na mutu, eza vraiment faut bato balinga po mutu akoma mpenake nalingaka yo, nasepelaka na yo. Il faut mutu alingo asepela na yo. Nga mpe nalingaka bino, nasepelaka na bino, boza mpena awa na mitema eloba ta mams. Donc un grand merci à vous. Bocontinue toujours koconsommer biso, bopartager. Soki remarque ezali, obengi Dekare Bashir. Kofinga no na commentaire te, po tofingi na commentaire, nga pele mosusu naoza motema mokuse na oyo répondre, mais finga nga na téléphone, na s'excuse, tosilana na tiombo, esalaka mwa bien. Donc un grand merci na bino nyonso botalaka biso. Un grand merci mpe na bajaloux na biso, na bato balingaka biso mpe to bakotaka mpe baya kotala biso. Donc cela veut dire que ekomaka. Voilà, ekomaka, bayokaka yango jour J-10, le 15 février déjà, date oyo bandeki kozela. Tomoki kokonta na misapi, le 1, -1, -2, -3. Ba impression déjà, comment vous êtes préparé déjà par rapport déjà voilà bien déjà, voilà bah déjà selon c'était là, nous nous avons bon, tout rappeler kaka par rapport. Mais bien sûr que oui, nous sommes toujours obligés à rappeler kaka parce que etikala osalama te. Tant nalobaki, Sila, elle est l'unique à son genre, elle est toujours l'unique à son genre. Pourquoi je dis ça? Parce que Sila Bisalo, ndenge azalaka wana, aosala mamo bato basala te. Non, basala te. Elle est la seule et l'unique comédienne oyo amema comédie na kati ya streaming. Ozo comprendre? Amema yango. Pourquoi amema yango? Mpona kofaire voir bato ke théâtre kosuka kaka na YouTube te, théâtre kosuka kaka na CD te. Donc théâtre ndenge ezala, faut tomema yango na badimension oyo mosusu bato mosusu baraisonnaka te. Sila Bisalo aye, amemi yango kuna, vous comprenez? Donc ça veut dire que aza l'unique à son genre. Sila Bisalo alobi ke eza te ke chaîne moko kaka fo ezalaka focus na bafilm ke natala ngo so SB Production na les Abakuka de SB so ekopese ndeni. Totala nano babeta moninga, tomoni so mibale ezokende ngo kaka na level nango. Eza Bakuka de SB, tomonaki on a un abonné, mais lelo tokenda na ba plus de 20K, pour dire que Sila Bisalo, elle est toujours aimée. Sila Bisalo azokotisa bafilm, mpe na bafilm azokotisa eza bafilm oyo eza éducatif, parce que oyebisanga moto abongo, elle ne mérite pas que bato balingaki, bafan de partout dans le monde oki tozalaka, topese merci te, toremercie te, topese cadeau te. Pourquoi toloba te? Mpo na nini tokoloba yango na ndambo ya kanai? Mpo nde bwaka wana, bwaka na badevoir ebele. Sila Bisalo apesa bilo bokokoka, oui, kokota streaming eza devoir. Devoir makasi. Makasi oyo ti lelo moto alongola yango aza te. Kosamba yango, osila osala sikoyo. Ojosila l'ivoirienne mpe. Baza te na ere oyo fanatique asangisela fani nani oyo Fally Ipupa yemba nazangi miniti, bamama zado basangiseli nga $1, $1, $1 po barésoudre problème na nga bolingo, mais ezokóma kaka te kosila $1 na biso na plus de 200 000. Ozo comprendre? Cela veut dire qu'elle est vraiment aimée, donc elle mérite aussi cadeau na ye. Biso nde tosalela feti, ye aza invité, aya koti, toremettre ye cadeau na ye. Asilama. Ake na ye, donc c'est ça. Voilà, c'est la somana tout le monde les Abakou de télévision. Est-ce que ça confusion avec chaîne te ba confondre te? Les Abakouk de SB na biso les Abakouk News Télévision. Voilà, tomoni kuna, tomoni film ekoti déjà, Mama Mundele contre la filiation. Tomoni participation très remarquable ya Grâce Zolo, mais eza kolomba ye kosolola na se babiki Grâce Zolo ezosimba mpe soute na ex mama na ye, mama na ye eza trahison. Pourquoi ke kotourne kuna, batie mpe so principal nde bobonaki koenvie Grâce lokwa, bobonaki koenvie bona ndenge ozwa ete bozwa na ndenge ya chaîne na bino bofungoli sika. C'est là na likambo lokolo banene ezolumba na se. Merci beaucoup. Grâce oyebaka za frère na nga. Oui, que je salue. Mama bagrâce asaka awa, balongwa, parce que mama na ye na théâtre eza nani? Mama na ye. Bela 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 Keto. Mama na ye na ndeni kasa uta na ndako, mama bali théâtre pani. Ah, ye na babi napesa lumière. Lumière na bino, opesaka bato balumière, bino mobona lumière te. Bino, Nzambe na ngai, nabi bino bopesa bato balumière, mais bino moko eloko babengi lumière eza te. Ah, botika Grâce à jouer ko, botika mwana biso asala théâtre ko. Abandi théâtre kala, namona eloko ebimisi etapa eloko na ndosala bero Love Story. Love Story na Baby Donja na ye. Botika ye ko, place efula ye yango wana, aye su na SB makambo. Eza trahison. Trahison ya nini? Trahison parce que Ya nini trahison? Eza côté nini babu eza trahison? Vie Grâce Malakala. Aza acteur, il faut toenvie. Eza bango mosusu, eza mambo aboya na TV. Tandaki koenvie Grâce na nko, tozwi ye mpe na SB na nko, tozwi ye mpe principal na nko, apesi mpe makambo mwana cabine. Grâce ovandi na kiti okoya mobali, me bakosaka biso pene tonton bien percé. Otele mwana angle ni? Nga nateki bino angle normal na ndenge baboye. Boye te? Boye te, boye. Boye pe. Oh, namoni vena bopikiliki ba bokungu. Mwana, c'est bon. C'est bon. Mwana bwaki brakase. Liboko pene ya mibali eza koyeba biso te, kenda mama bo kati boye, kati boye ya pene ya bamaître, bwaka bamaître. Mwana pene abwakami, puis ezwi mpe par rapport à kojouer, c'est bon. Mwana mpe azopesa mpe makambo, parce que tolobani fo tobwaki. Mwana azali mpe redevable envers Belaketo te, mpo nde bangi basala neti problème. Mwana yango aleki na TV, alobi ke je suis Bako. Mwana aleki na TV, alobi ke je suis Bako. Grâce azalaka da Bako te, mwana azalaka na bafan na ye. Parce que bonga na comprendre eloko te, pourquoi soki moto ake kojouer na Belar, biso tosala yango problème te, mais soki moto ake kotourner na SB, nde ekomaka ke atrahir, trahison, boye boye. Oyo mosusu wana bandaka koya kojouer pa biso, ye mpe akende, akomona ekimanga kutu nanga kutu ata otanga komona te, garçon. Professeur anglais oyo azala biso alongwa. Garçon maneti te. Ekosala makambo na biso. Yango naoloba te, garçon maneti ye ndenge aza wana, ezali kaka to banda olobaki autaki place boye, bayibaki ye, jalouse, totika ye ti. Mais ce que grâce totika eta na talent. Il a la chose. La chose en lui et la chose et que si la cherche pour donner de l'argent. Oh là là. Donc moi, azani redevable te. Batika mwana vanda. Pas déjà à la base de que président Duche na sila baba massa. Donc aza mona président Duche. Donc aza na ndako ne peka. Aza kana ndako ne Duche, aza ata baba. Ye aza neveu ya babako. Likolo na ngai yeske pa tata mwasi kojouer. Epesa zuwa. Bon, mais ça mwana nkolo alikamni ke pas ça. So c'est que sila pa lobela Jérémie azwa nani shikito na ye. Shikito bapesa ye, babi apesa ye kopesa. Kasi ye mpe papa bongo apesi ye ajoue ti nde ya Gabi apesa mpe mwana na ye ajoue konongo tosali ndeni. Mais bato babanda kokasa neti chaîne asila oyo efungami sika oyo na nkombo ya Leza Bakuli Télévision, ekozala mpenza bagage tomo esila aye na elo mosusu, sens ke bakuba na olala su nzala te. Donc koto film ekota, koto film ekota, donc tona ntango tout temps mort eza su te. Bato bakasi ekozala bagag, mais moni style yango nango, c'est bon hein. Batie système en français, omoni. Sila gag atikela déjà leki ne Jérémy Chaban. Sila na ndenge ya bagag atikela Jérémy Chaban, aza wana osala déjà bagag, c'est bon, équipé déjà bien. Bafani katale ya baza wana, c'est bon déjà, ozo comprendre. Yaga de mon cœur baza wana, baza mpenza ebele kuna bazosala bagag kota bafilm batikela sila. Omoni sila bisalu bayoki tolobi bongo, bando okasa on dirait eza chaîne oyo abandoza so aza na eyinda ye ake kuna amayetika moziki, biso mpe toye tolali tomaiti moziki. Oh non, atali ke eyarrivaka le mosusu koto film esili, chaîne etikali vide le mosusu pendant 3 jours. Soki na SB Production film eza te, tokima mbangu na Les Abakuku de SB, totala film. Et puis nasepeli na style oyo sila ake nango. Koto toyenaka eyula ezwa eboma ye, mais koto toye na mwa bafrançais, mwa ba Michou Michou. Loboka yo moi Belaki to asali sport kuna. Belaki to asali sport ya video kokota, alobi ka français ka je c'est mon job, sport à 4 minutes, alobi ka c'est mon job, omoni te. Bon, tout bon, nga ekipa mpenza asu makambo na bango. Ngabi c'est mon job, français sokota makambo ka c'est mon job, banda gage bandi banda bandeli ya yango teaser teaser zaka c'est mon job, na disco français so bataka na ina ka c'est mon job. Ah, ye mo ayebisi ça c'est mon job. Normal ka. Voilà, c'était la somme de ce qu'on a dit, mais par contre, soit les un grand merci pour la biso, merci à Maman Zozona Inde, président je le de tous les Abakou, il y a Karine Moutou, il y a tout Palinga biso. Je vous dis un grand merci, merci à Ebouche Kaboukou, trois fois star, la maman de mon cœur, Madame Rokia de Fried de Paris, Madame Paola de près des États-Unis, Allégresse Moukin des États-Unis, tout le monde, je vous love, je vous craque. Merci pour vos commentaires, merci pour vos soutiens. Et ça l'a bien. Voilà, c'était la Swamana. Mambo ezali, ma chérie. Bongo mana mpena biso mambo eza mpenza, fo toloba makambo yango, tovanda wana na likambo yango. Tovandaka sese. Stella Swama na ye kolumba na réseaux sociaux epesi solo mabe. Tobi tomeka kotonga mambo olobaka, ezalaka vraiment important. Ozalaka mpe na barelation, obengaka Fani Katale, azalaka mama na yo. Tomoni na réseaux sociaux Tendresse Bidinga aye koexposer, entre parenthèses, les gens se posent des questions, sous prétexte c'est ta fille, niveau kolekana wana oyo Tendresse alekaneli Fani awa na biso, ozala casquette mpenza ya analyste, comment tu trouves? Merci beaucoup de Karim Bashia. Na oloba même na chaîne na ngai oyo etali Fani Kataleya na Tendresse, nga Stella Somona na okuta yango te, na okota yango te. Pourquoi? Parce que eza mwana na ye, mwana ya na ye. Donc aboma ye, asasa ye, akata ye mike mike, etali ngai te, etali ngai te. Mais ye mo ayebi le pourquoi ye oloba bongo. Bafille bazalaki ebele na théâtre, bafille baka mpenza ebele na théâtre. Pourquoi Tendresse aleka na bango te, kolekanelaka nani Fani? Et puis ye mo mpo aso ayebiki mama sala koloba mpona Fani eza mama lokuta. Ayebi le pourquoi ayaka kolekanela mwana na ye Fani. Donc ngai mpena kuna nakoloba te, c'est que moi je connais. Eza nango glissant te, nananga mpe na monopole oloba te, eza nango glissant mpo na nga te. Mais natali kaka mambo ya famille ya bato, nga na nanga koko pa Fani na. Na tendance nga na lokwa koko, nga na mwana Fani na lokwa koko, donc okota nde koko na biso, mama biso baobunda, okota nga nayaka meme les mama les na likambo oloba te. En fait, baza bandeko na clan sur quel plan? Baza bandeko na angle par alliance to bandeko? Par alliance te. Keki ndeko tonga to. Mama ya Fani Kataleya, Mamusara Tumba, na tendance baya na leki. Ya leki mo papa moko. Papa moko, baza bacousine ya famille moko. Non. Simple cousin na cousine oyo bajeremie mo. Te, simple cousin na simple cousine. Ndenge ngai nde naza bobashi, aza mwana papa leki na biso. Je viens à la télé, je reste comme ça, ni kofinga bashi poto bandeko te. Ata matinga ntina bana niveau. Etali bango. Fani Kataleya aotikalaka Kataleya. Eloko ekontaka na nyonso eza conscience ya motu. Soki conscience ya motu ezoreproche ke makambo baoloba eza ya solo. Ekende mpe kaka de père kaka mambo ya GS. Pourquoi nabi bongo? Parce babi ke makambo ebale kosesalama mingi na kati ya Bela, yango ekose produire na kati ya GS. Neti makambo nini? Baproblème eza na kati ya Bela, ezaki kitaki emataki, alobaki, asalaki kokoa dese kambo abi ke koyoka tendance abi ke aa na somo ya bagag na bino à la con wana te. Te, somo ya gag à la con eza nango problème te. Eza la con, eza problème. Eza problème te. Moto ya liboso asala gag à la con eza Jérémi te. Namoni ozoki mokenda nga na terrain mabe. Tela biso naloba mpo oloba likambo yango te, ose maîtriser. Pourquoi? Sois à l'aise. Nga Stela Swamana to Torino ya Tembe nakatala mokala banga te. Nga Stela Swamana te, yo nde sikoyo oza. Yango nalobi te, mais quand je parle, toi tu n'écoutes pas. Non, écoutez, j'écoute la français sous son terrain. Yango nalobi kasi, quand bolobi ke eza gag à la con, eza problème te. Biso bémission soki babenga ngo bémission à la con, c'est ce qu'on est. Est ce que moto ya liboso obenga gag à la con eza Tendresse? Ye mo ayebi ke mpasi avandi, ayebi ke tonton bakosalaka gag à la con te. Nalobi oko mpona mosu kanda emataki to motu moko boye ayei kokosala likambo mbo mpona koma Fani kata ye, naloba ngo bongo mpo eswa Jérémi, mpo Jérémi alongola Fani. Yo kopona yango te, eza campagne ya déstabilisation. Comment je vais déstabiliser quelqu'un? Fona alobaka likambo ya lokuta sur moto bazalaka na ye. Neti nga nde navanda boso, moto ayebisinga tela somane kopi atongaki yo aya jola, naotuna te, nga naotuna te, naikangi ngo ya Joli ebimi surtout navanda nga ya Joli te, ya Joli na ndimi. Mais so alobi na ngai ya Kingani to Kingani, moto alobaki, nayebi ekazaka musha na ondima yango directement. Parce que Fani Katale ya déjà de ye moko, même Tendresse ayebi azalaka na musha te. Aza musha po koma soki ememaka na geste na nkombo ya Fani, toala badebora baa kuna, toala bagatuzo. Parce que bango nyonso bato otanga bapeza lokwa Fani. Te, natuni sikoyo mo place okendanga, place tona olinga te, ntango otangelanga bato baa na kati ya JS, bapese lokwa Fani. Bapese te nde bachers. Te, kozala bachers collègue ya nango problème te, likambo bakombo ti oza no cher collègue. Kombo na nga, naoyebisa yo, kombo na nga na rôle na nga epesela mosusu koleka bato mosusu bajouaka wana. Yo faut okera ba scandale. Eza nango kera ba scandale te. Yo yebi te kana motu mosusu nabi yo dekare bashia na tonton monsieur le journaliste Baresi Baza emataki ekitaki awa, bato basali no bémission, yo yaka korépondre, Baresi yaka koloba litina ni bokabwana. Mais lo tolali, tolamuki, tomoni bosali publicité esika moko, bakombino mibale toloba nde babengaka bino. Ko lisu na makambo oyo. Ozo comprendre? Mais moto ntango oloba bomoni kutu Baresi ndenge aza wana na dekare bashia, baboyani, libala ekufi mpo boza bastar. Ozo comprendre? Boza bastar, boa likolo le mosusu ya bajournaliste mosusu, bango le mosusu bamona te, bayoka te, bayoki ya bino, batomboli bino likolo mpo boa bastar. Eza ndenge mona Kataleya tona biso ebele totourne na biso, mais succès mpe ekeseni. Commentaire Fani Jere, Fani nani, Fani. Na monopole kuna kobenga bato ya kotourne. Jamais, c'est faux et archi faux. Parce que Jérémie azala redevable envers Fani. Ya nini na problème? So mutu. Moto yango nani? Nga nayebi makambo. Ezolumba mpe na. Bino ekasi ezolumba na se, bobimisa yango libanda toyoka. Eyane ye aoyana esu te. Abangi. Abangi na ye te, mwana ye. Oh, mama bokanisa ntango esala moto ya liboma te, mwana na ye ntango aye asali eloko na ndima ye te ke biyamba yamba baoyamba basala mamo basali. Eza vraiment Fafani afinga Thanos, afinga Fani, Thanos afinga Fani na chaîne nanga nakenda oyambe kutu makambo ya libala ya Domaze mayabo Fani en passant Fani olataka bien te, Fani boye, Fani boye, omoni na chaîne nanga ekota te na olongola, nayebi ke yo kosa te, tielanga caméra, batiele caméra, montage toleka, longola kwa nalonga bona ekipa na ye bona kuti yango ationgo na temps fort. Stela Soma na pembeni. Tendresse na mopanzi azofinga Katale. Mamolukaka ni etalinga te. Mwana yo, ngala alobaka mwana yo, c'est ayebi makambo asalaka, ayebi pourquoi ayaka koloba mama mwana. Mais d'autre part, c'est mauvais. Pourquoi? Parce que eza kodéstabiliser carrière ya mwana sans le savoir. Soki mwana na yo aza na problème moko na yo, to aza na likambo moko asala ola mosusu echoquer yo, etake mama, benga mama na ye, po yo oza déjà mama na ye. So omoni ke na yo ezosimba te, badebora bazali mishika, bandeko mosusu bazali, obengi bango: bomoni Fani asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye, yango wana nakendaka ne boye. Enoki oya na TV kopesa monopole na bato baka na matière te, bazwi matière ya Fani, bavandi bango, osala yango bémission. Mais ngai nayebi, moni bolingo oyo Fani alobaka na TV ke nalingaka Jérémie, eza bolingo eutaka na motema na ye, parce que soki aza hypocrite, Nzambe apambola Fani te. Nazoyi biso na kombo Nzambe, nalie 100 fois na ye te, eloko te. Naoloba awa etaki analyste, ni pour ni contre, tu comprends? Je comprends. Fani Katali ya ndenge aza na, soki alingaka Jérémie na mbebo, akosaka bato, Nzambe alola apunir ye, parce que azalaki par terre, anda kobenga esu te. Loba camarade Karidi ya Mado azotourne, abenga ye kotina mwa bagag na bafilm na ye, mais akotourne mpe chaque jour, akoma kotourne, c'est grâce à Jérémie. Donc aza wana, il faut azongisa ye ascenseur ya bolingo ya solo. Ozo comprendre? Sikoyo ntango ozolinga motu moko na mbebo ate, moi je ne crois pas. Na be lokwa Fani apezaka kuna na JS, bamosusu bana niveau monaki aza likolo, yango fo azalaka okera bascandale. Aza okera bascandale. Scandale nini asali? E makambo tanda ozaloba. Preuve eza te, preuve nga nayebi Tendresse. Preuve ezali abike mwana, soki mpe Nathalie ayaki oyebisa ye na tournage. Yebi libinga te. Zela tolanda. Tika na yo nano. Okotebike moto ana liboma, mamosu alongo. Tendresse aza liboma te. Moto ana liboma bakipake te. Nasali liboma na basolo, moto alobaka vérité na sa kwiti, oyebi adage wana. Ayebi. Siko toke na contexte, ntango ayebi ke moto ayebisi nga ke yo otongaki nga na tournage, obiki ata bamati likolo, bakobenga osala gag te, mpani babengaka bamiss Lolo na bazuma, je crois, yo bakobenga osala gag te. En plus, likolo nango mpe nde aza na Jérémie, ayokaka ye so alobi likambo lelo mpo ayebi apesa ye motu. On se pose des questions, baassurance wana, bazelo Tendresse azwi ya koya ata kuta mwana yango ya yo joli, toke mpe tozwaka mpe pai Stela, tobongisa mabe te, tosika mabe nde eza wana. Il faut koloba ke te par rapport nayebi te so comprendre place nazali. Tu comprends moi, c'est là. Non, c'est ça. Oh, j'ai fini. Tu as fini, hein? J'ai fini. D'accord. D'accord, le sous. Oui. Ah, oui. Voilà. Moninga Stela nde moninga na bo. Tout à fait. 6 ans na internet. Nayebi tendance avant na ya réseaux sociaux. Gaga liboso na joua na vie, moto ajouisaka Tendresse. Mpo na ngai na terrasse. Tendance asalaka baosola na mutu, mais mutu wana yebi teke nyonso baosola ye na réseaux sociaux. Tata, nayebi ke otala biso, otala biso. Susi na nga Stela Swamana, ata photo ou bien benga mutu wana na téléphone, enregistré, eloba neki Fani ondima te makambo olobaki, mpo tokweyisa mama Fani. Même nga naza moto ya liboso osalela Fani émission, nde eza te na oloba te. Ocomprendre nga? Nde eza te na oloba te. Yaya ba masumu alobi caméra te, mamu tosola eleka na internet, nde Tendance atia ye boye, ozwa image, nde atie boye, ozwa image. Réunion mo basala nde batie boye, Tendance ozwa image. Ezali réunion mo matanga mo, je crois, baoloba mama mbongo ekoka te, mais Tendance nde atie boye, atie ba image. Basisi kaka réunion, babima mwaka wu ou alonu TV abwaki réunion. Ah, Tendance Afrique ayebi mpena ndeni bazwaka mpena motu oyo expose ye, yango tozela. Mais soki Jérémie, soki Tendresse alobi ke Fani aza mwana ye, mais pourquoi koexpose mpe Jérémie bongo, kotia Jérémie jamais azala baproblème ebele na réseau sociaux, kolobaki bapesa ye motu, bapesa ye mwasi, bapesa ye eloko nini, oya mpe koexpose artiste ya mboka? Eza nango koexpose te. Bato bayebi Katale ya kala, bayebi mpe motu oyo déjà baolobela. Bato bayebi Katale ya kala, bayebi mpe motu oyo baolobela wana. Mpe motu nyonso to ayebi na ye ke ezalaka bongo, mpe ezalaki déjà bongo. Mais yango mpe te nde kolongola Fani Katale ya pembeni ya Jérémie Chaban. Tala, ntango olobaki Fani ndenge aza wana, oyo alobi Jérémie ayokaka ngai navana Fani boye, bato babenga na poto, Fani alongwe, babengani ye na JS, nabenga Fani, aboya ondima. Nakelanga na yembe miso joli kopi témoin. Fally Katalina bayebi biso olongwe abandi. Babe alongwaka eza na suspension, asenge bapardon nde balobaki. Yango kasi nayebi biso sela na nkombo ya Nzambe na nanga na suspension te, eyaka ke na obela na nanga bien. Parce que moto oyo apesa Jérémi, mutu Jérémi andimi. Tala, yo sakana na moto ayebi vie na yo. Nayebi moto ayebi vie na yo, babangelaka kaka noki to aya kotala Jérémi ndenge aza wana. Ayebi dake soki eza ya solo makambo baoloba, Fani akozwa suspension te, akolongola Fani te. Oyeba po ayebi ke Fani mpo aza fille internet, alinga mpe ke nabebisa mpe réputation ya JS. So alongola, abeta 3 semaines asa nga nabengaka Fani, Fani andimaka te. Bato tuna ye nga abi eloko te, ngosa benga oza pio nana ndako bima to ya timasi totourne. Après 3 semaines ngai yo naotourne, nalongwaki te. Après tovandi ostela ndeko tozalaki na 3 semaines, azali nanga na suspension. Ah mama abie mpo nayebaki ide na yo tokoloba ngo na émission ngabi te, amamuna mosala. So ifana loba te, na oloba pe te. So obinanga naloba te, na oloba na nga te, mais ya kobombela nga vérité ntina suka. Abistela wana aigle na nga alokotanga de si amatinga likolo. Babi peut-être biso mpe bamambo ekoma mpe Fani mpe ebele mpe peut-être balokumu nyonso apesa mpe Jérémi. Apesa te, pourquoi? Nga mpe yango opesa bato ya mokili lokumu na internet ti nalongo nango changement de bande brusque ekenda mama pa Fani Kataleya. Oh, oui. Bongo. Oui, nachange te poani, oui. Oui. Si, si. Si. Oui. Oh là là. Yo moko ezalaki zigle plateau nana opesaki bato mosusu lokumu. Fela Swamana nauta palais, mayelelanga na palais, une pédagogue, la tête bien faite na palais, mais motu babi nanga Fela Swamana yaka loba alakisanga action coupe te. Mais mpo nakota Western, nakota Ria, batindelanga mbongo liboso na vie epai ya moto nayebi te mpo atalanga. C'est à cause de lui. Mais lelo mpe nabima nanga mpe. Normal kaka. Normal kaka. Normal. Normal kaka, nabi moto ya liboso te. Fali kuta boya yango bokanga. Normal kaka. Normal esalani. Mais tomoni mpe ya Teresa, komona mpe bayadire ya Teresa mpo ya makambo peut-être akoloba, peut-être azoprotéger mwa famille mwa moke. Asali émission. Asalaki émission mpe atie Jérémi na mien, somonaki yango te. Alobi nini? Oloba anga loba Teresa na makambo akoloba, mais atala mpe rapport mpe famille te, bapropos mosusu c'est pas vraiment naza na maîtrise, mais au moins namonaki babiyakaki anga protéger ka de tous les deux. Te, aprotéger mutu te, aprotéger. Bandeko mpe. Nalobi Jérémi so alobi abenga na Katale ya Thérèse, oza na un mois dire te. Olobi? Eza groupe ya Thérèse ya te. Omoni mama Thérèse ya ndenge aza wana, ata Jérémi alinga aloba Fani lelo otourne te, ma Thérèse banda otourne te, ma Thérèse otourne, mais Fani atournaka ta na suspension. Jéré Fani asali nini te? Avanda nano, avanda nano, avandaki te te. Jérémi fo ozokosaka Katale, eza chaîne, eza entreprise ya maman Thérèse. On protéger Fani par rapport à quoi? Babi ke Fani atonga mpe likambo ya voyage ya Turquie wana. Boka moto atongeka, moto atongeka eza Fani. Nani yango alobi makambo wana? Voyage ya Turquie wana, tournage pa moto so mpe Nathalie Koa. Abima kasi mpe Nathalie yango mpe tozolinga tofula, toyebi le mosu aza nde mpe ka joue. To mpe kaka na tendance à inventer biso kaka Nathalie yango. Oyo oyebi ye te, bibinga ndenge azala akocréer biso, tala boma ngai na matanga papa Bisalu, bauti olia fufu na ndako na ye na komoni na Blandine Mafuta, akufa. Azali. Ya internet esilamisa ye. Yaya oyo YouTube o terrain glissant oyo mabe na biso. Moni tendance na s'imposa, tendance s'imposa, oya matanga te, bima ezwa plan atika tata mwasi babaku acréele mama likambo. Mais baotolia fufu. Mais les gens disent que eza peut-être haine de ya part ya tendresse, pourquoi peut-être même jalousie mpe ezali lokwa atona mpe na geste badire ne koloba osanziki moto na motema mabe, yo koloba na angle wana. Babiki alobalaki motema. Jalousie mpe kokota na kati selon Stella Swamana. Bon, ngai mpe en quelque sorte nakoloba oui, parce que moto asalingi eloko te, nayeba mona ye ofingi, en quelque sorte je peux dire non. Jalousie par rapport à quoi? Tendance aka na chaîne na ye, Fani mpo asala makambo na ye, tendance asala ne trop baémission, aosala problème. Pourquoi ozomona? Donc ça veut dire que Fani Katale ya tendresse ayebi makambo aosala. Soki bato wana balobi ke eza jalousie, peut-être bango batali yango na angle wana. Soki balobi ke eza nango neti nga namona yango eza buzz. O Tendresse amesani deya na buzz. Po azosala pa Fani eza buzz ya pasi. Eza ke bato nyonso bakoti na buzz wana, bamemami na vent, bandimi babebisa barelation na bango na Kataleya mpona kofaire pleurer bachaîne na bango, tu vois? Donc c'est un peu ça. Voilà, donc trois questions soka déjà Stella Somana, merci na bana ezo za kitoko. Elo ina loba tuno loba bi ke sila sala ki sérieusement ko boka ba journaliste, ani ko boka bazo boka azo konzi boka ba journaliste. Donc alongo na fréquence ko boka amu ko kota so ba journaliste na kati ya maboki oyo ezaka ko confirmer affinité na bango na ba journaliste to pe loko kati. Merci beaucoup. D'abord, Sila Bisalo akoma film te nde balobaka. Et puis Sila Bisalo asala casting mpe te nde balobaka. Babengelaki bato bajoue yango wana. C'est que Barezi baza na Tania Mabedi, bato wana bakomaka, babengaka nde bato babengi bango. Comprendre? Barezi baza na Tania Mabedi, bato bakomelaka Sila, bato babengelaka Sila, bato baya kojouer bango nde bato babengeli Sila, Tania Mabedi na Barezi baza. Du moins kutu c'est une façon ya korécompenser bato balobelaka ye. Matama ya Barezi esambwa na réseaux sociaux, eza plein na réseau. Ye moko okosi nani espèce ya matama na nga, tu vois? Donc ça veut dire que bafinga ye mpona Sila Bisalo. Tania Mabedi bafinga ye mpona Sila Bisalo, mais bango kutu bazwaka basalaire ya ba 20 $. C'est aussi une façon ya korécompenser bango par rapport à tout ce qui balobaka contre Sila Bisalo, non? Parce que soki Sila komo obenga bajournaliste bajouer, et puis likolo nango journaliste ana talent na ye ya théâtre. Badi ata atalaki bakolakisa. Eza problème te, ata sala théâtre te, ndenge atani asala te, ajoue dans tableau na, c'est bon, non? Totalaki yango. Ototourne te, mpo ninga mpe so babenga na te, mpo nazalaki dia comédien na kala, mais na groupe nakendaka nde babimisaka te, mpo succès ezalaka te. Molili likolo nango tosali ndeni. Donc ça veut dire que Sila Bisala azo récompenser bato na bato selon bagrade na bango na bagrandeur na bango. Mosusu mpe bazwaka mabanga te, mosusu mpe bazwaki te. Tolongo mamona séance mabanga, tomi na séance ya tournage na biso. Soki ozwaki te na libanga, peut-être ozwa te na tournage na biso, okozwa mpe voyage, okokozwa mpe récompense ya reconnaissance ke na reconnaître mpe bino, mpo Sila fa reconnaître mpe bajournaliste. C'est profond. Oh, ye mpe fa bimisa porte parole na attaché de presse. Normalement. Ah, mais bien sûr que oui. Bien sûr que oui. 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 Voilà, c'est là soki so asuka déjà dernier message ya bato batali oyo balabi biso tokima nsima ntango toza mpenza na ntango moke. Merci beaucoup de Karim Bachir Kande Tolobara. Nous, nous sommes là pour éclaircir, pour faire des analyses équilibrées, pas des insultes. Parce que tu as des parents oyo batalaka biso. Neti nga pe na Stella Somana. Nataka nazwaka ta ya kozwa lien ya émission na nga, natindeli prophète Bienvenu Ngimbi, nayesi prophète atala nga. Seki papa na nga pene ya molimo atalaka ngai, nakoya teke nasala émission moko boye oyo ekoki kodéranger motu na ye, alobaki: "Tala mwana na ngai nabetelaka tolo, afingi bato na internet." Prophète Bienvenu Ngimbi, ke je sali motema ya mama na nga moko ma munganga nono Ngimbi. Donc je vous salue depuis là où vous êtes. Donc nde tozoloba kaka babakuku, tozala toujours scotché, branché. Le déjà le 10, toyebi ke le 15, le 5, totikali na 10 jours peut-être, pardon, te nananga totikali na 10 jours, totikali na 10 jours, pardon. Donc ça veut dire que toconsommer mpena Sila Bisalo na biso. Yaka na pareil na okanga Sila photo, balola ye boye, zongisa ye boye, po tokoyoka yango nyonso. Donc merci na babakuku nyonso balingaka Stela Swamana, merci na bato to balingaka nga, merci na bacommentaire na bino, basuggestion na bino, merci na baremarque oyo bosalaka, merci bato bolobaki Stela Swamana tolingaka yo, nga mpe nalingaka bino. Un grand merci à toi aussi, mon ami, merci de penser à moi. Un grand merci à Jolie Kopi, mwasi moko mingongo misato qui est derrière la caméra. Un grand merci à toi, mon bébé chéri Moïse Kamana, ça va? Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là votre humble serviteur, Décaré Bachia, accompagné avec Stella Somana SADR. J'aime ses analyses, j'aime la façon comme Babani la français, ah, et Kimi, mm. réfléchit ça. Donc, en passant, j'habite pas de quartier, je ne maîtrise pas les lieux, je ne connais pas l'endroit, je ne sais pas de quoi vous parlez. En passant dans la Décaré Bachia, 70 par choc, mon boule. C'est le 15 asemaka moko Sila e boyo Bisalu e yoyo, nakobanga eloko te, Sila Bisalu azali Ishue yoyo mbembele oyo, nakobanga eloko te, Naomi Loko azali, nakoba eloko te, Bobo Bamino azali, nakoba eloko te, Biscuit Geita azali, nakobanga eloko te. Au revoir.